Makambo nayoka eswanga fort. Oyokani. Nayoka onga, nayoka eswanga mabe. Botika ba suspense, bato balingaka tiri mingi. Eswanga zela, eswanga mpena, navanda mpena bo, natala nabi, ah! Natika na voyage moko ya Luanda, supposons que vie na biso mobo lika yembe, comprendre, lika yembe, vie na biso mobo, vie na biso Matete, vie na biso, vie nde amonanga nde naokola na riska liwa nga, na riska baliwa nga nde naza bo, nazwaka mama na batake ya ndenge agete, donc Bébé, zonga, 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 vite fait. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lens by BBL_kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Nakosombele bakisi. Mbongo ezali. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 euro, 100 euro, 1000 euro na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description, okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. C'est la petite personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre jeune journaliste d'investigation, hein, Enoch Binta. Alors, Bayi Congo Mani, Bayi Banso, tout balandaka bongo, musique ya mboka na biso Congo. Alors, biso ete toyaka bongo censé, hein, ya ko opesa bino information en temps réel, toyaka censé po ete tosombi tina mami matali musique. Alors, na mokolo mwa lelo bongo, tokobeta mami matali musique na mwana mboka, président, il est chef, il a son orchestre. Mugler Musique. Il s'agit bien évidemment de Thierry Mugler, Azali bongo habitué dans cette émission. Hein, tourné plus de trois fois et puis ba commentaire na bino bolingaka bongo azala boyebisanga, voire même que non, Enoch Binta, faut toujours koyambaka Thierry Mugler parce qu'azali bongo parmi bato oyo basepera na bato oyo tosepera na bavoix na bango sans autotune. Thierry Mugler, bonjour. Bonjour. Enoch. Ouais. Ça, autotune. Kabano bamona comprendre te ngai eza mo polémique te, nalobi kaka parce que eza mpe instrument, bien sûr, non, ezaka instrument. Nayebi mambo wana mpena trop mpena te, baexcuse nga quoi. Nalobi nanga débat te, nalobi kaka keno te sans neti boso na biso yemba wana oyo toyoka na studio, bien évidemment tokoyoka yango mosusu awa. Oui, santé eza calme. Donc napesi bamami nyonso ya Kongo Mokili, place bazali baotala biso, nayebi ke bango baza monde entier baolanda biso, napesi bango mbote. Nalela bango fort, nalela bango mpena fort, na baoyo mpe basepelaka nga. Merci, merci, merci beaucoup na bango, bambote na bango tout quoi. Bango mpe basepelaka no fort parce que baka toujours totie émission na bacommentaire elandaka, balobaka toujours que Thierry Mugler faut lekaka, lekaka. Alors, c'est quoi en fait ton problème aujourd'hui na monde internet ou soit na média? Ozalaka un peu reculé que des autres, pour ne pas citer les noms. Bon, eza défaut, tozosala effort tobongisa yango. Tomoni tozosalasala mpona kokende mosika te. Il faut tokende yango mosika mpo bato baolobaka mocommentaire. Ezalaki problème nini? Est-ce que ozalaki mal entouré? Tu avais pas une personne okoproduire baconseil pour que oaméliorer? Mso nazalaki mal entouré quoi, babiloko moko nazalaki mal entouré. Plus de 2 ans tozala pembe mpo nde Trésor Bakala, Bakala soloba, tozala no pembe, Banik Sheta, bango tu balobaka. Mbote section musique mobimba, donc baTrésor Bakala, Banik Sheta, baMaître Merlin, baOlivier Akiala, baza ebele mpe na famille ya section ndule, section musique, bango tu napesi bango mbote. Bango kali boadéclaré ke nini, Thierry Mugler? Oza nabongisi siko. Yo na pose siko question na ngai, eza question yango eza simple. Mal entouré. Na 2 ans oyo ozalaki mal wana entouré. Ah bon? Mal entouré. Orenonce na bato bayaki entouré mpana ozala okontinue na bango? Tokabwani déjà. Bokabwani. Mal entouré. Napesi bato tout Thierry Mugler akabani na bango mbote, on est ensemble, y a pas de souci. Alors boni orchestre, Thierry? Oui, toza mpena très bien, Nzambe azobatela, ofacilité biso mpe. Et puis na profite mbala moko kopesa mpona yebi ke mole tension ekendaka likolo, tobosana makambo mosusu. Napesi mamo na profite napesa programme na biso na ebandeli. Toza na concert bongo tobeta na Matete, ezalaki prévu fe tobeta yango le 26, mais selon baprogramme na biso nde ekomeli tema to na concert le premier, na concert le 1er avril na couloir ya Kimbuta, na couloir ya Kimbuta, komona yango chez Gino Leader, na couloir ya Kimbuta na tobeta le premier. Concert oyo tobeta le 26 échange komi tobeta yango le 3. Donc tobeta le 3, tobeta le premier le premier na le 3, tobeta na Matete le 3, mais le premier nde tobeta na couloir ya Kimbuta chez Gino Leader. Baprogramme oyo eza na confirmé yango wana. Après baprogramme mosusu ezali, mais topesa yango lete ekoma mpena so toyokani bien na bato bazobetisa, c'est bon. Wana eza baprogramme ya yo, Thierry Mugler. Maintenant, comment bapréparation ekokende? Est ce que ozopréparé yango comme il faut ou soit ezalaka ke tobengi bengi bengi, bosangisi pa? Biso toprépara déjà nde ya bongo. Toza na bamaestro basalaka na orchestre na biso, toza na babon chanteur. Bamaestro? Toza na bamaestro na orchestre na biso, et puis toza na babon chanteur déjà oyo baza déjà apte. Soki lobi kaka ke tokosala boye, tokosala boye, tokobeta, tokomisa eloko bien. Donc voilà. Sopa na yo ezala orecrutaka bato so tobengaka bato? Te, na obenga bato nde nini, à chaque fois tokobetaka, oyo akokuta biso na répétition, orchestre ezali, bamusicien bazali. Donc toza mpenza na orchestre, toza mpenza na orchestre. Aza mpenza na orchestre, kombo yango ezali bongo Mugler Musique. Eza mpe question, hein, parce que aujourd'hui ntango otie kombo ya orchestre na kombo na yo, eza pour que omiteka nano mpi oteka bango na nsima. So nabi komiteka, namiteka nano, nga déjà batekanga déjà. Exactement, mais pourquoi pas yo mpo olingi oteka bato? Te, tokopesa, toza tostructure bamakambo moko yango mona natiaki na Mugler Musique. Après un mosusu à la prochaine oya omona toyebi soki Enoch omo orchestre soki ekomi boye, mais pour l'instant toza na Mugler. Ozomona te ozoyeba mélomane baolanda yo, bayebi na nkombo ya exemple ya Jimmy, après balongoli Jimmy, mwana yango bote na nkombo ya Jimmy, akomi na 10 ans, opesi ye nkombo Aristote, omona te ke non, mpe na motu ya bato balandaka yo? Mugler Musique eza mpe kombo, eza mpe kombo, eza mpe kombo. Baleader mboko yo ngaka matata. Voilà, Thierry Mugler eza mpe kombo, mais ngai mpena tovanda na do, tovanda mpena tobeta mwa masolo, parce que on a beaucoup parlé masolo ya bato, tout ça, tout ça, mais tokota ata mwa de lisolo ya bato avant que tocontinue masolo ya ngai na yo, masolo ya yo Thierry Mugler, parce que aujourd'hui oza déjà président. Ntango oyamba wana, oyamba Thierry Mugler en tant que président, oza na bato ozokoencadre, oza na bato oyo balingaka yo, tout ça, oyo bazalaka mpenza na besoin ya koyokayoka yo trop. Mais Thierry Mugler, featuring oyo bouti obeta na collègue na yo Bina File, c'est comme si na ngambo ya bato baolanda bino nécessité baproblème. Aujourd'hui bato balobaka ke no te, Thierry Mugler oza problématique te, mais c'est comme si au fond de toi tu as des problèmes avec des musiciens. Pourquoi j'ai dit ça? Featuring ya liboso ntango olongwe par maestro ezalaki na Bina File. Na bainterview précédente oyo osalaki, olobaki ke no te, obeti wana Bina File parce que aza moto bomesala ye, tu as contribué dans sa musique bien sûr, mais oye lisusu ya mibale, lisusu zonga, tomoni lisusu na Bina File. Mais avant tout, critère nini oyo ozwelaka Bina File pour que non, deux featuring oyo osali obetaka na ye? Nakata o te, nok naloba. Répondre nga nde okata. Ok, nde toza boye, tozalaka na bato. Oyo basengaka biso. Somona musique oyo towana bato basengaka biso. Oui, nga mpe na moto nakopona, nakosa mpe choix, nakoloba ke non te, nasepeli nayemba na masa na nga oyo. Mais toza na bato basengaka mpe biso. Naza na posa boyembela nga, mais na posa boyemba ngo na moninga na yo oyo. Comment? Parce que le moto yango aloba bongo, nga naza nani mpona boya? So ezi eloko moko oyo tosala, eza musique, mosala na biso yango wana oyo tosalaka, oyo Nzambe atinda biso na mokili tosala, eza yango oyo. Nga naza nani mpona wana boya nalobake no te, nakoyemba na ye te mpo toyembaki na ye te? Nga naza nani mpona boya mosala oyo batindaki nga na mokili nasala? Soki bato basengi nasala boye, tosala miziki mpona bato. Soki bato basengi, nakosala yango bongo. Mais à deux reprises, parce que À deux reprises, siko mosusu oyo mosusu te, mais oyo ya liboso moto asengaki yango. Oyo mibale wana te, moto aso asengi lisusu, siko nga fana sala nayebiseke te, peut-être moto wana choix na ye eza mosusu moninga oyo abengi toyemba na ye. Mosusu choix na nga mpe ezalaki ye, mais choix na nga ezalaki ke non, toyembaki déjà, mais mosusu mpe nakoki kozone toyemba mpe na moninga mosusu. Mais motu wana choix na ye, motu oyo mosusu akosa bamoyen na ye moko, choix na ye eza ke il faut nayemba na frère na nga Bina. So mona aza nani? Po namoni yango ecréer moi. Ecréer polémique, en tout cas. Mo boye ekomosala neti ke non, neti ngai nazalaka na baninga mosusu bien te. Bah oui, hein, parce que c'est ça. Dernièrement awa nata kokende concert ya 3 jours, oui, 3 jours. Ah, mais nata kokende concert ya 3 jours, abetaki na Intendance, abetaki na Intendance kuna. Nasokoli, nalati bilamba na nga, nazwi, nake ti na concert ya 3 jours. Et puis nazwaki temps, ntango nakóma concert wana na 3 jours, akoti te. Omonake nazalaka bien na tout le monde oyo faut azala nanga bien. Ah, ozalaka bien na tout le monde oyo faut azala nango bien. Musique eza compliqué, papa. Eke musique bokomisa ngo ya série, épisode oyo boza bien, épisode wana kuna ezalaka bongo. Musique eza compliqué, papa. Musique eza monde ya batouche, musique eza monde ya esprit, musique eza makambo ebele, comprendre? Musique eza makambo ebele fort. Neti babiso boye toza baresponsable, nakolinga te mosusu okoki kokende, nakoki kopusana mpa motu mo boye te oyo nayebi ke moto yango mosusu akoki kosala eloko moko oyo kodéranger, parce que nga na motema mokuse. Nde kaka naloba mingi te boye, na mpe motema mokuse fort. Oloba mingi te. Nde bato balobaka. Nde bato balobaka. Na motema mokuse, nakoka mosusu kosupporter maka mosusu te. Nayokaka trop, nayoka trop, trop ya trop ya trop. Na mpe nayebi mosu navandi mpe naboba biso ke tala kutu un tel akuta alobaka boye. Un tel wa moninga na musicien. Bongo moto ya théâtre oyo aloba nanga ya mamu, menuisier oloba mamu nanga mamu, comprendre? Nanga mosu navandi boye mpe tovanda boye, tokutana, napesi Def Jelo nzete ya mbongo, napesi ye mbote. Tokutana Def Jelo jour mo boye, nalokende, tokutani na ville, nayeki nandozelaka nani na rendez-vous na motu moko boye. Tovanda na Def Jelo, toyandosola na Def Jelo, abenganga ye moto amonanga nde naokota, abenganga emile naye, navanda na Def Jelo. Makambo Def Jelo ayebisanga esalanga mpasi fort, mais nga naloba makambo wana te. Yango nalobi ke non, naza na jour. Pardon pena, encore. Nano naloba ke non, naza na jour oyo nakobanda obimisa makambo boye oyo bato mpe bakovanda balobake: oh, mais ti mpo alobaka te, mais ndenge yango moloba boye. Yango osalaki yuma. Te, naosalaki yuma te, mpo naotala. Mais baobenga o yuma parce que yo molobi ke no eza musique, musique eza. Ya mama na noko ya ndenge ya kosakana te. Oyebi judoka, mais na ndule noko wana. Sikoyo ya judo na nte, naobana mambo ya judo wana te, naoba mamuno ya état d'esprit. Indusa ya ndule. Comprendre? Nga navanda mo naotala mpe makambo mosusu, naotala boye, eza na bato mosusu ozala komona boye, moto yango mpe abengi yo, bosolola mpe bien, bozosolola, mais omona boye kaka bozosolola nde bomona kaka pa eleki, bomona bo motu mo abengi ka biso no ndeni, ah, moto wana kutu nde yako, ah, bomako mabe. Mona ndula esiko eza na baréalité wana, ocomprendre? Ah, moto wana abomako mabe. Nga navanda boye, nayebisa yo, tovanda boye, napesi masala mo Hervé Mokwansel, jour mosusu nakenda njile boye, masala mo Mokwansel abenga moto moko boye. Oyo bapembe ata. Abenga moto moko boye, abenga moto moko boye, kombo na ye Christian Matata. Ocomprendre? Abenga ye, tovanda na ye boye, tovanda boye, atunanga ndenge nini. Ah, masano moko boye, ndenge bozala, ndenge na ye ngabi te, tokande bien, très bien. Ah, bozala problème te. Koyebisi ngwana problème te, pepele nani nasala bongo. Me naobenge nani, nga mpe nayebi ete kaobenga, ayebisi nga mpe te kaobenge nani. Atuni nga so toa bien, nga nayebisi te toa bien. Oh, bien mpena, tolaka bien kutu, tosolani kutu eleki 2 jours. Comment okende, tovandi wana, masala na bawhisky kaka nde bandomelama wana, mpo nga amela whisky te, bawhisky. Donc le babaye bato baye nga na baye na nga jus, bawhisky emelama wana. Masala bango asali nini, abandi abengi bango pa, abengi nataka boye, chameli boye, mbala moko. Ah, nde nini bien? Nani? Nde nini ko? Nani? Na journalisme naomusa te, nayesi naozwaka place wana. Problème sikoyo ezalaka nini na journalisme? Ntango ozopesa information, bato baluka bazwa information fiable. Nango oloba ebungi. Ebungi te, bato baluka soki bazwa information fiable, bandotuna tinanga na bape. Ekobunga. Continue. Navanda boye, babenga mais libre mpena boye, natuni ngakula, nayoki voix ngo, nabi osi naoki. Vongo ezalaka nde? Nayebi so saki naoka sikoyo oyoka mo pene eloba pena ke neti ke atuni ndeni Thierry Mugler nini boye na boye, ndeni ndeni Thierry Mugler boye na boye, ndeni yo na ye ndeni. Mais makambo nayoka eswanga fort. Oyokani? Nayoka onga, nayoka eswanga mabe. Botika ba suspense, bato balingaka Thierry Mugler. Eswanga zela, eswanga mpena, navanda mpena boye, natala na bi ah. Mokili yango. Akopona natala boye, na bi ah, mona musique yango vraiment nayebi te, mona musique yango. Vraiment. Funa natika, funa nafandaka mosika yango, nakoma ofanda na nga na Monga Fula. Nango ofanda na Monga Fula mpona kima bato, parce que emona musique oyo bakobekisa moto, eza na baproblème. Mona tala mpena boye, nayoka motema pasi ya niveau moko, natali sikoyo ndeko na nga mpena. Bobetani place moko? Sans point, eswanga mabe ya ndenge age te. Bobetani place moko? Sans point, nafanda boye, natala, nafandaka nie, nayebisa yo, tala, tovanda na bato, tozalaka na bango wana, edérangea tout le monde. Tovanda na bango wana, nafandaka boye, omoni biso baorphelin ezala mpasi fort. Na ndula orphelin azalaka te. Te, naloba na zongo esiko na mamba nini te, naopesa exemple moko. Biso baorphelin ya mpasi fort po okunda motu na biso boye, ocomprendre? Quelque soit baproblème na okutana nango, tala nga so tika na bagara, babagara ya ndenge na ndenge. Ngai nde omonanga boye, nakutana na baproblème ya ndenge na ndenge. Ozobanga koloba baproblème, soki ozobanga bango bagara na bango. Nakutana baproblème ya ndenge na ndenge, même na orchestre nauta, nakutana bamama na baproblème fort. Nga tika na voyage mo boye, natika na voyage mo boye ya Lwanda. Na voi na oka o. Yoka na obeteli oti wana, mposa oyoka bapembe oboye wana, oloba yango nini mpe. Pembe na pembe, tovanda na do Niki Sheta ye makambo ba Trésor Bakala Bakalos. Natika na voyage mo boye ya Lwanda, supposons que vie na biso mo boye lika yembe, comprendre? Lika yembe, vie na biso mo boye, vie na biso Matete, vie na biso vie nde yango nanga nde naokola petit na ye, masa na nga. Nazalaka na bato nanga moko, oyi monde na musique nde eyalaka ti bato nanga mona ndobwaka komoni Domingo Bana, napesi ye mbote mpasi. Kaka napesi ye mbote. Dani Kuye msuku mpe yayebi histoire oyo te, ndenge azalaki na studio, tozalaka na studio, toyemba. Ok, vie na biso wana azalaka na barando na ye moko boye na nga ya kala. Mais sikoyo atelema na studio wana, nga naobwaka le, naobwaka sikoyo bato na nga, naobwaka moto na nga Domingo Bana, Dani Kuye. Ok, vie wana abandi osepela neti asepeli te nde nabwaka. Sikoyo nasalaki, nabwaka bango, mais nabwaka ye te. Ya telemi sur place, mais bato baobwaka baa mosika, mais nga nabwaka sikoyo ye. Sikoyo aza pembeni, mais nabwaka ye te. Anyomi. Via nalingelanga bulu nokaka bamessage ekomokomelanga mpe tuna Mugler na orégler, régler nga, régler nga ideni oyo na orégler ye. Eyo tombeke pa cope mo bangolo oyo ya esaliki ekwei na maboko na ye. Ye moto abimi lokola motu mo baolandela makambo ye, faca ye, falandela bino makambo ya passeport, kozwa visa, makambo tututu. Eyosalake taka voyage ya Angola na tikala. Angola kaka awa? Angola oyo ngamona kokende yango mpe babababa, mais natikala na voyage wana. Voyage oyo esalaki orchestre epanzana. Ok. Comprendre? Makambo mosusu na koexplike yango te mpo natalaka mpe ya mosusu omona botalitali biloko mosusu. Donc mpo bopanzana ezalaki par rapport ya voyage wana? Nga voyage wana nde bato balongwa, nga azalaka te. Natikala kobeta histoire oyo te, nga azalaka te na voyage wana. Natikala vie wana tekanga yaki faye bapasseport ekota, yaki kota soki faye ekota 25, mais yakotisaka 23. Nga passeport nanga ezwa visa te, mais entre temps nakenda de Angola da deux fois ya orchestre na biso tula Angola tokenda, nga nakenda. Mais sikoyo ya troisième fois nga nake te. Nake te mpona nini? Nazwi babido apesi nga visa te. Ndeni moto azwa da bavisa déjà, bapimele visa bondeni nano baproblème ya famille mpe nde ndule bakokomisa lokola neti motu moko neti wana baproblème ya famille bakotya bongo. Basinga famille. Papa, nakenda voyage wana te. Papa, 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 masa na ngai Ibrator asignala nga: yaya, nde eza wana otikali, otikala oya voyage oyo ya motu. Tala kutu nde ya bongo boye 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 boye. Mais abandaki koyebisanga makambo boye ezalaki mwa genre mwa louche. Mais atie nga ndeni ya yo anoko wanoko ndula ofo yango yo ozanga te ofo yango nayeba osava encore quand je disais na question na l'effort na nga père na biso, père son place azali, père na biso alembai nga te, parce que ngai moto liboso na ndobeta no matolo nano avanda beta no matolo, moto liboso no père na biso. Nayebisi père na biso: tala nde eza boye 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 boye. Ezalaki na kar mo bakabela yango, ezalaka na Lwanda. Nasala siko ndeni nalongwe place nandofutela, nazwa garantie na nga tu na biso, nazongi, nazonga so kuna te. Nazwi garantie na nga, nazwi makambo tu yanga na bine, naokende boye nalara, nazwa kuna, nakanisa yango, naluka moyen nasala nini, nabimisa car wana na ndenge ake esali ke bu nakate voyage wana. So namo raisonner deja, nalongwe déjà place nazalaki mpo nayebi ke tokovoyage lobi. Ozo comprendre? Nazwi nini babengaka nini, nazwi garantie na nga na balare mosusu nayaki nango na vie na biso ndatia ngala. Nakangisa, nayebi dia question nake bole, nazwa balare wana, obimisa car wana bien. Esali ketikali esenga mama na stress ya ndenge ajeti na yo ovanda na hotel mo boye ezalaka na Matete na biso kaka wana, pamasala nga mo Rudi Yamba ayaka mpe awa mona reception nabatami na wana. Tala sikoyo bato bayebi ke Thierry Mugler yo orchestre voyage, yo bamono wana nde nini? Chanteur na tout par excellence. Thierry Mugler oluka nini awa? Soki natikali nabatama na flat ya masa na nga wana, nabatama wana, Ibrator atalisi nga, ayebisi nga ndenge ya boye na boye na boye. Pa nasala effort, nalongoli lobi ntongo, nalongoli puwa lufu pa na bandosala effort na riska liwa nga somba na riska baliwa ngani naza boye, nazwaka mama na batake ya ndenge ajete. Donc omwa penake oyo tokomisi na Mbanza Kongo, natali bo nabi oyo ya voyage na nga te, fo nazonga. Nayebisi moto aomemanga, nayebisi ye plus jamais, fo nazonga. Parce que ota moto aoréclame azonga deya komi na Mbanza Kongo, Mbanza Kongo ya Angola, mais naomo réclame nazonga parce que namoni banda nalongwe Kinti tokoma Lufu, nde lolongwe Lufu tokoma Mbanza Kongo. Makambo nga namoni wana eza makambo namona te, donc eza makambo ya normal te. Donc omona mpenake yo moko omona mpenake soki nameki koinsiste awa nakoda ye, fo nazonga. Nabaluka, nazonga, nazonga wana sikoyo ta sikoyo balaka nanga nyonso nandimaki esilinga na nzela ndenge makambo eleka elekaki wana. Nazonga, nayofanda mpa masa na nga wana na hotel, nabatama wana, nazela mpe wana, nayokaka boye pa basango bamasa balongwe, tata orchestre epanzani, pa orchestre epanzani, bamasa mosusu balongwe. Navanda boye, nazwa mpe coup de fil ya masa na nga Ibrator le baye mpe Kini awa. Tozala mpe na place, tokutana na bango, tovanda ngai Mbonzo centre ville na nani, na Adada na Taboche. Taboche. Oui. Tovanda na bango na Lemba, naoyeba tovanda na bango na Lemba na staff moko eza na Lemba wana, vokoma super, vokoma kota bacheche wana. Tovanda na bango libanda wana yaka ba 18, tozalaka na Gestar Bilembo, moto nanga moko boye. Tovanda biso wana, toloboye bamasa babenga, fona yoka oyo bango baoloba ti yaya nde eza wana banini, fo tolinga boule banini bona boye, fo tosala orchestre na biso. Tala kutu boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Nafanda boye, na raisonne sikoyo mambo nauti oleka nango, na raisonne mambo nauti oleka, naleki nango na bavoyage wana, na risque kodaye makambo tutututu wana. Natala boye na bi rien. Nayebisa masa na nga Equateur, nayebisa ye courage wa masa na nga. Mais musique ya ba réalité ebele. Courage nga na olonga te, nga atika yo. Mpo nalingaki orchestre. Vraiment, nabi ba problème, ma problème oyo bino oti okutana yango kuna, nga azalaki te. Nga fo natikala. Comprendre? Mais nde natikalaki mpe bando comprendre nga nano te, bando yeba te natikali na ndenge ya solo ebie na ndenge ya lokuta, parce que bayebeke pire masa nanga ezalaka Ibrator na Bina File. Parce que Bina File mpe na makambo oyo elekaki wana, yebaki parmi bato baclasse bango na makambo wana ke basuspension banini. Mais ce que Bina File andimaki na ye suspension wana. Azonga makambo oyo elekaki wana, c'était quoi au juste? Ta so nazalaki te, nakobetelo mambo bayebisa ye nga, mais ce que mosusu nakotape à côté. Te, nga alingi otape à côté, mais betala makambo bayebisaki wana, osala discours indirect. Bayebisa nga kaka incompréhension, mais nga alinga oloba mambo oteke nazalaki te. Na bando olobaki mambo bato babetela yango, mwa ye mosusu babetela yanga bien te. Nga alinga oloba mambo oyo nga na vivre. Selon moto wana, soki oloba yango. Te, nakoloba te, nakoloba mambo wana te. Après nga nakobeta siko oyo yanga, obeta histoire yanga. Après toyo ozonga, tobandi mpe barépétition wana, mais omonake nde tobanda ya ebandeli ezalaki mpe confiance pene, ezalaki mpena nanu mpena te, mpo watalaki ah bapire ye nde bango wana. Après Bina File ayo obanda barépétition, Bina File epelaka ye awa, suspension ezalaki susu te. Toye mpe torépété ne premier jour wana, tozongana mpe nzela moko nde tozonga na biso wana, tozonga wana pa nayebisi ye ah nga nde ya bongo kuna nakomi na nga ah naolakisa ti place nakomi, nakomovanda nayebi nakomovanda na nga awa, tala kutu boye boye, nabeteli mama, tozwaka mpe na temps, tosoli, nayebisi ah ntango ambelekele nga na nzela nani ngolanda bino, tala boye, tala boye, tala boye, nalakisi nga nakomi na nga awa, banini boye, babeteli ye peke ndeni bato na nini babengaki nga mpe banini boye na boye na boye. Mais nasepeli na nga na proposition wana te, napesi bango ya courage bamama salama, nga natikali na nga ozomona, natikali na nga nde naya kotikala, nayebi te problème ya part mama mosusu oyo tozalaki nango na Iba, mama mosusu oyo biso moto mibale toyebi, problème mosusu ebakisamaki su wana. Ok, vu oboyaki kosangana na bango, tu avais trouvé bon de rester avec maestro. Parce que Ibra to aza masanga, mais asupporta sikoyo ntango nyonso oyo nabeta la Villa Nova, natiele litutu, natiele litutu. Deni nyonso litutu. Litutu c'est obeta na orchestre, otalaki no bino bobeta na orchestre oyo motu moko azofinga orchestre, ata na masa na yo litutu nano. Nakopa te litutu. Litutu babengaka nini? Otele face. Face. Olele face. Yango wana babengaka. Saleli na kizaki. Ok. Natie face, na supporta so mambo wana, comprendre? Nafanda boye mpe ye mosusu tokutana mpe na émission boye kaka emonga mona oseka misike yango yaka boye papapapapa eleki wana ti toyozala wana mpo bamoni mpena sikoyo ke te Thierry Mugler azalaki nde na mposa okende na bango te. Thierry Mugler aza wana mpona orchestre, alingi orchestre aservir. Natikali wana, toyobeta album oyo ya Kiosis, tobetaki yango na motema moko, totravaille mpenza. Nga nakutana nazwa baproblème moko boye oyo eza ke non, badépart ya bato mosusu nga ekomisi bakomi otala opi misu moko boye. Nga sikoyo naza na nde nazala boye déjà na vie na nga, naso moto kaka komo suspecte nga, soki moto anga ndo suspecte nga, ata nangaki mingi fo nakima ye. Maintenant to batikaki wana maestro ye moko na kiboye etake musicien etake ndudema, nayebi kende te place oyo Thierry Mugler amataka oyo, est ce que esimba? Oui, babengai ngai, nayebisi bango mpe kenda na nzela na olanda. Babengai ngai, nayebisi bango na oya, mais oyo nakutani na wana nzela eza oyo nakutani na namoni ete inutile ya koforce, nakende, azongaki. Mbongo esilaki na nzela? Mbongo kuta esilaki na nzela, rien, mbongo esilaki na nzela te. Nakutana mambo ya mabe ya makasi, ya mabe ya makasi oyo makambo oyo operdre mpe vie, odaye mpe banini, botomiswa mosusu miziki eza monde mystique, papa, keba. Miziki eza monde moko boye oyo okokobanda comprendre yango te banda lelo ti lobi. Donc faut oza prudent. Bato bakomata mabe, napesaka bango tort te, parce que bayebi so bazalaki mpoka nayebaka bango te, mpoka nde toyebana te, bango bayebi nga. Biso bakomela biso na WhatsApp sikoyo, amona tie commentaire malami. Mosusu motu moko boye nanu aya nano tochangeane nanu, ocomprendre, akoma nano musicien, ata nde ezalaka aloba ah bayebi bala na raison. Donc tu avais vu le truc là très kabbalistique, yango moni permettait que non comme. Ya kibondoki na lingala. Non, kabbalistique eza eloko moko ya molili, eloko ya kibondoki. Nalobi bango, nalobi kabbalistique eza eloko ya molili. C'est du chili. Na comprendre. Ah, comprendre. Sikoyo eza makambo mosusu oyo tokutanaka nango, ocomprendre? Eza makambo boye, eza yango nga na biso nga soki kokufa mais kala, donc ntina okufa te lelo boye, donc seke naa mpena mama na moto esprit et puis naa fort, comprendre? Nakutana mpenza na banini boye, omwa mpenza ke oye concert mo boye, omata podium, meka oyemba boye, voix elingo yo na likolo ya podium. Nakutana so na bamakambo wana ebele ya ndenge ajete. Se ozali na eloko te. Eloko ntango ezalaka nini na eloko eza nini? Kasi ndule balobaka so tosambelaka makasi, so tokendaka mpa noko makasi. Est ce yo sikoyo ozalaki wanosambela makasi te, oke mpa noko makasi, wanobeta ozozwa awa, oso moto aye akuta ilfo akutana omona matete. So bongo me pari so bongo me pari contre Real lingo pola te. Ok, ozalaki nango mais ya malonga te. Olingo opesa makambo oyo apesa yango sens te, olingo opesa yango sens wana kuta eloko te. Comprendre? Nakutani na makambo boye osalaka ena na yo ozongaki ti tobandaki makambo wana nyonso, tosuki wapi? Tuna ngani ta nabosani. Nga na okende nga mpe naza na logique ya makambo nde yango. Soki makambo wana tunde esalaka no ozala tellement attaché na bino file que les autres. Nayebi soki nga azalaka attaché na bino. Bah oui. Naoto oyebisa oke no nazalaki na concert ya 3 jours awa. Tala soki concert ya 3 jours, nakei kutu nga nakomi nakoti liboso ya leader. Omona amour oyo naa nango affaire envers bafrère na nga. Nakoma concert kutu avant kutu leader ye moko akota, nga dala mikote déjà navandi mpe. Mais quand tu parles de 3 jours, peut-être parce que bato bareprocha oyo bando osala yango anno ya 2022. Non, mais soki osala bina. Ça fait 2 ans tu travailles seul, il y avait pas de Soki eza sikoyo nasali bongo, seke bato nyonso fo bamona nga fo, parce que bina fili mpe nake kaka concert ebanda sala orchestre. Okotani bastudio, okendani bomela, otambwani bavoyage, okenda osala baclip na Mwanda kuna, papa Augustin Gucci awa na Limete. Bozalaka ne toujours ensemble. Na obenga na telefone, na obenga ye na telefone, nayoki voix Ige, tozoswane Ige, c'est ton mutu. Na biboya. Nga mpe naolinga susi na biso bato oyo tolingaka bamusicien. Yango na biboya nok soki ngai na yo toza na projet mo boye, tozolinga fo tosala ou bien tosali projet mo boye, fo tokima na kima bambangu, nga na kimi kuna, yo kimi kuna. Non, fo tosangana, tolinga buluke ndenge nini eloko oyo tosali oyo. Sikoyo fo tosala yango ndenge nini? Fo promotion nango tosala ndenge nini? Il faut tosala yango ndenge nini? Comprends? Parce que eza eloko tosali le tondimi kosala yango bongo, seke fo totya yango poids, toyeba tokosala ndenge nini. Yaya msu naotuni mpe: ah yaya, awa nakosala ndenge nini, nakosala ndenge nini? Comprends? Akotalisanga mpe te kote osala yango mpe boye, osala yango mpe boye, osala yango mpe boye. Comprends? Soki tosali eza te ke naza limité kaka ke nakosala fo nasalaka na te. Bato nyonso oyo baza bami na nga, oyo tobeta na bango, na baoyo tobeta na bango te, so fo tosala bango featuring, naosala. Comprends? Naosala. Preuve ane nazalaka bien na bato tout. Dernièrement Bekama auti obenga nga, ezalaki Après émission na nga abengi. Papa eti oleka ba 3 jours ah, mais natalaki émission mo boye, abesi neti Miclaire. Miclaire ayebisi nga ke nga na ye to Avileni. Eyaki émission no te. Koakize nga mama no te, pardon. Neti Miclaire, tokuti na Miclaire. Miclaire aakize nga ke abi nga na ye toka na problème. Nga natoki problème yango ya nini? Papa natala émission, après la émission yango lobi nao namoni tosoli na ye, aneni ayaki te, aneni Bekama, seki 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 wana, c'est la famille. Aujourd'hui mpe. Nani Materazi, jali Materazi. Wako mutu na bino banene banda site ozona wana. Benga nga Materazi, tobengana, oui, malgré tomonana te, mais tobenganaka, tunanga ndeni santé, ndeni santé, ndeni na palais, ndeni boulot, ocomprendre? Quand même tobenganaka, tosololaka, omonaki naza na problème na Na mutu te. Mais nga nazwaka mokolo ya Villa Nova, mokolo dans le sens que na bagénération oyo bobimi, ozala mpe na âge moko avancé, pour ne pas citer baibrator tout. Est ce que ozala na idée na okre non, bato wana to bobima na bango, bosala mpe mwa. Bozala faire mwa projet moko boye en commun, que non, botravailler ensemble, parce que bino bosali non pas même ba 3 à 4 ans nde bolongo epani, mais la guerre déjà entre bino eza tellement ebele. Aujourd'hui, Patrick Beckham avec Binafil, ça passe pas. Aujourd'hui, Thierry Migler avec Ibrator, ça passe toujours pas. Toluka tosala to esimba, mais esimbaka te. Naki mokolo oyo ozala nango, pourquoi pas koluka? Est ce que soki ozala na idée moko boye bosangisa? Mokolo yango mpe batiaka makambo mokolo yango mpe na comprendre yango. Mais tout le temps t'appelles Thierry Migler, tout le temps, c'est comme ça. Hein? Na 17 ans. Pardon? Na 17 ans. Bah, soki oyo 17 ans, c'est que bato wana baza na ba 15 ans, ba 2 ans, ezaki mokolo. Comprendre. Pourquoi pas koluka bosangana te? Baguerre wana botika ngo nanu. Musique eza compliqué fort. Mama, musique mama mosusu, motu moko akobima, asangisi bino, motu moko boye, mosusu mesene mo bakotiaka te na posa boye na boye na boye, ekoki normal. Mais mama, musique ezala te ke ofanda boye, kende ya na posa bisanga ta. Musique eza compliqué, musique non. Compliqué yango, compliqué oyo na JB, bango wana bayokani, basangani kutu, bazobeta eloko na bango le 30. Ah, dynastie, bango basangani, bo bino kaka bolongi kaka ba 2 ans, 3 ans, compliqué mosusu ya makasi ya Thierry. Musique yana motema mabe moko ya ndako. Bino ndenge entre bino nde boza na bakimitema mabe moko boye. Non, neti banga naza nayebi te bato nini oyo nga na apaka nde na bakenda nga na Equateur, tosololaka te, comprend? Mais bato tu oyo baza wana, nayebi te moto nini ayebi soki nga na problème chéri Migler aza te. Aza te? Oui. Oza sûr? Oui, aza. Luka omona, kobanda oluka aza. Évolution ya Zonga, comment ça évolue? Zonga, c'est bon, bien. Naosengaka na bato oyo balingaka Thierry Migler, bakota bongo chaîne na biso ya YouTube, Thierry Migler TV, baretrouve chanson na bango Zonga, eza na kati wana. Eloko nga naosepela na place wana, ozobanga te, parce que aujourd'hui bamusicien bakoma, ntango abimisa eloko na ye, amonaka fa beta ba 50K, ba 60K, fa ke tiango na eloko, fa ake otyango na plateforme ya motu moko. Mais yo sikoyo, place ngo na walingela yo, omilingaka nde ozaleli, eya mabe, eya malamu. En tout cas, moi je te félicite, hein. Ozwi nzembo na yo wana mpena otyango, puis aujourd'hui je vois il y a une évolution, ça marche comme il faut. Enok, nde ezala na moto akolinga koleka yo moko aza te, comprendre? Moto akolinga koleka yo moko aza te, comprendre? Nakozwa jamais nzembo na nga nazwi, napesa ye mosusu na bachaîne mosusu batiango te. Na valoriser chaîne na nga moko, comprendre? Ata bato bakotango malembe, bazosala nini, bazotala, bayebi ke wana eza adresse ya Thierry Migler. So olingi babiloko ya Thierry Migler, faut tozwanga kuna. Nga nakozwa te nzembo na ndenge epesa kuna mpo nawelela bavie te, nawelela bavie ematamatamata te, bénéfice eza yanga te. Faut naza na adresse yango, mona tiaka biloko ta na chaîne na nga, naotala kaka omwa olala tolala, tolamukaki, ebandaki 1K, 2K, 3K, 4K, 5K, 6, 7, 8K, 9K, 10K, 11K, 12K, 13K, 14K, 15K. Ntango emata bongo, epusana mpe, ekokoma mpe 100K, ekokoma mpe 200K, ekokoma mpe 300K, ekokoma mpe 1 million mpe. Comprend? Nga so na baesprit ya bongo, jamais nazwa nzembo na nga naka epesa ngo na chaîne moko boye. Ako tosola bien na Enok, nayebisa Enok: botielanga kuna ko bino bona baboni ebele, botielanga kaka kuna mpo babango na yamba yango te, nakotyango na kuna na chaîne na ngai. Eloko moko wana tobetaka tende, bato babikena tende évolution nzembo wana eza bebi na fila kocho makasi. Eza mabe te, boso moto akotie ngai eloko ya bien ta baoyela soni baso bafale babia sans esprit. Musique ekendaka bongo te, fa bunde. So motu moko azoyebi biso neti Enok, nga nayebi soki non, Enok ndeni nana bo mo micro osimbi oyo, nana micro mo boye, place mo boye, micro wana sikoyo eza mosusu koleka oyo, aire mosusu koleka oyo, nayebi place okozwa yango, yo osepela te. Bah oui, c'est pour na évolution eloko na ngai. Kasi bon, sikoyo soki moto soki esali bongo, bato kutu baloba bongo: tala bongo, nayebisa yo, tala bato bofani boloba mpona gwa motu moko boye, boloba mpona gwa motu moko boye. Soki esali bongo, nga na mona yango eza avantage, eza nani, ezaka ya ngati. Problème eza wapi? Problème eza wapi? Tokoyoka mwa Zonga moke, puis tocontinue mwa deux questions pour kobundela na basuka. Kucheka zonga mbangwa wa Auguste, bébé, zonga, zonga, zonga vite fait. Soki ozorekile pour mieux sauter sur malanimi Puchi. Auguste. Libela na libela Auguste lander ya motema ekomi olongolisa balineti ya bamio basaleli yo propagande ya chaque passage na yo bamipaka po bazwaka guérison Kutiaka yaka zonga mama wa Auguste bebe zonga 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 vite fait Soki ozolekile kumeso sesema timi Auguste olobi nini ye tunaka na ngai ye olobi nini ye na love nasengaka tout le temps kimia ya butu ezalaka mpo na makanisi zwa temps ata de seconde mitia na place na nga Auguste mitia na place na nga. Chanteur par excellence. Bebe zonga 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 vite fait soki ozobekile premier sosilisi maladi bikuti Auguste Électricien abosanaka importance ya tester na ye te koma ekoki olobela love sans oyeba importance ya motema uchi ata mapa ya futi baboulanger banegligeaka yango te ekamaka nango mwashe nasengi na yo uchi opesanga ata bolingo ya mweshe ebe C'est bon, c'est bon, c'est bon. Voilà, c'était là, Thierry Migler, na nzembo na ye ya zonga abetaki bongo featuring. Ouais, en tout cas, c'est une très belle chanson. Surtout place wana. Ah, Bote bimi. Bote bimi. Voilà, c'était là Thierry Migler, mais Thierry Migler. Nzembo en tout cas calé. Alors, bobombela biso so nini oyo bobimisa yango na avenir, prochain avenir? Bon, toza na biloko mosusu eza basecret, tokodévoile yango nano te. Tozosala yango promotion oyo ezokende mpe bien, epesi biso ngo baconcert tobeta. Après, soki topusi mpe na niveau tolingela, après todévoile bino basecret oyo towana yango, basurprise mosusu towana yango. Tokomi bongo na suka, mais avant napesa yo mwa partie na obwaka mwa dédicace na yo, Thierry Migler. Ça veut aujourd'hui soki papa moko boye, papa moko boye, mais soki papa oyo obima epai na ye, ata aza na mabe na ye, mais bien sûr aza mpe na malamu. Na ndenge nini malamu na ye eza aujourd'hui mpo ke ngai naya naluka Thierry Migler, natia micro na nga, parce que osalaki nkombo place ozali, ata mabe ata malamu, mais malamu mpe fo ezalaka toujours. Mabe yango nalobi mabe. Pardon? Nalobi mabe. Te, nasisa question na ngai nano te, nasisa question na moi déjà. C'est comme soki bayende ya koluka ngo okende wana nde mosusu na aza ndenge wana te. Aujourd'hui, maestro Fabregas aza père na yo te, moto abimiso ya ndenge masa na yo. Bien sûr, à l'époque bozalaki bango betabeta en plus, tout ça, tout ça, tout ça, na ndako esila te, kota boma tete wana, ndako étage esila te. On connaît très bien l'histoire, mais ye moto aza papa na yo. Ya un petit problème, nalingaki okota mpe na kati te, mais olobaka en tant que mokolo. Rapport ya mwa analyse moko boye nasenga osala aujourd'hui. Il y a un problème entre Fabregas na Maître Maurice. Oyebaki Maître Maurice etaki nani pa Fabregas? Nayebaki maître proche ya Fabregas. Oyebaki maître proche ya maestro Maurice Lomo. Maître Maurice Lomo. Wana oyebaki etaki proche. Aba ntango bamusiciens bavoyage, bakendaki poto, oyo batikalaki, y avait un problème ebimi que non, Maître Maurice akimisa ye bamusiciens, on n'est pas là. Mais aujourd'hui tomoni papa na yo aleki na pas koleka, mais na concert après concert baolanda afingi Maître Maurice zoba. J'espère que Na afingi moninga, moninga nini afingi moninga? Pardon? Moninga nini afingi moninga? Fabregas na concert akoyemba, alobi Maître Maurice zoba. Formation na ye mpona tokobana, mpona tala yango, parce que natali yango mi nazalaka mpona net, mais nakutani na video wana te, nakutani nango nanu te. Peut-être soki natalaki yango nde yango na moyen ya korépondre yango bien, yango ozala likambo na yango oloba. Nde namoni yango nanu te boye, nde namoni yango nanu te boye, eza mwa difficile quoi mpona na répondre sur yango quoi. Nalinga bapreuve, namoni boye Babi Maître Maurice zoba ye, après wana nde sikoyo kointervenir. So nayoki nde nayebi ndeni nakoloba pe nde nakopesa toli quoi, sauf que natali yango. Ntango sikoyo ozomona, ntango omona bato bazalaki na kala balongwaki, bazongi, balongwe, bazongi, Bebe Boucho aujourd'hui azongi orchestre, Adada azalaki et puis akei, ezosala wana. Adada azongi te, aza mpona obe alongo. Alongo. Ye mwa yebi ezongi mosusu ya alongo, aza na grand garçon, aza so Adada azalaki te ya grand garçon, alongo, alongo. Buchu eza eloko moko ya bien, eza mabe te. Ya Buchu so azongi te, yango vraiment eza orchestre na ye, c'est ça. Merci beaucoup, c'était là en tout cas Thierry Média, mais avant tout, est-ce qu'il y a s'il y a des dédicaces obwaka po katanga te, parce que yo katanga nde mingi, donc soki obwaka, obwaki mabanga no sans problème. Tokomi na suka, mwa message ya suka avant que message eza kaka ke bato ba retenir, toza na concert tobeta premier na couloir ya Kimbuta, na gym leader ya Jidwa, tobeta le 1er avril. Puis na le 3 tobeta na couloir ya Malandi na Matete, tobeta wana le 3. Baconcert oyo tobe oyo eza nano déjà tobeta mwa, à part bashow naza na ya mike mike, wana eza entre parenthèse. Puis na nini susu? Le premier, le 3. Le premier, le 3, badate oyo eza déjà confirmé yango. Et puis na bato bamesana toujours kotala nzembo na biso wana Zonga, batala yango na chaîne na biso kaka. Chaîne na bino kaka. Naprofite mbamo, namoni mbamoko vie nanga mc oyo place ya Lebanon, donc na Lebanon place na biso ye wana. Et puis namoni mbamoko Lisette Kasile de Paris, namoni Laetitia Toubala du site, namoni mbamoko Dombula de Bundes, namoni encore na Londres, namoni Makutima Fernando Black Américain, namoni mbamoko ya Zingani ya garçon Hélas, namoni ya encore na Londres, namoni Trésor Mbuma Bobuka Dallas, namoni Nike Sheta, namoni Trésor Bakala, namoni Maître Merlin. Maître Merlin, namoni Olivier Akiala, namoni bato ebele, namoni banana Elangi. Esili. Bato ebele, donc voilà. Esili. Namoni bavia de l'arbre yamana, namoni balevier Ben Bilo de Cardinal, la puissance mondiale, namoni ba Augustin Gucci. Ba Augustin Gucci, les sept boss na mwana mobimba nde baza bafier na boss na bango Augustin Gucci. Et puis baprojet mwana eza te, obeti nde nzembo. Te, baprojet mwana wana eza bilo ya kati, tosolonga na ye wana polisi, wana eza bilo ya polisi, tosolonga. Donc voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était là en tout cas Thierry Migler, Naebongo, Tobeti Mambi Matali Musique, na lingala nde tolobaka ete tosombi tini ya Mambi Matali, actualité musique na mwana mboka Thierry Migler. En tout cas, c'était un grand honneur en tout cas ya koyamba ye Thierry Migler. Alors pour aujourd'hui, J'ai dit comme ça, merci à toi les boss depuis Paris, Trésor Bakala Bakalos, hein, l'homme de Pembe la Pembe, Olivier Rakiala, Maître Merlin, encadrement Nick Cheta depuis Brésil en tout cas. J'ai été sali, hein, bato na sikoyo ya poto oyo motema fo ekitaka toujours ntango tokobwaka bango. Mère Yes Bomolo depuis London, je te salue. Mère Yes Bomolo, Dabodek, autrement dit, Anami Kaka, ma maman chérie de Tonton H, en tout cas, ma maman nanga tout balinga na Paris, Maman Fatou Ilunga, Karine Yama, la patrona, vous êtes tellement ebele bato bolingara, Tonton H. Et puis depuis Soudaf, hein, depuis Soudaf, je précise bien, depuis Soudaf, je te salue, hein, parfum de femme, Jancy Bavouidi, moi Nasuka ya Mama Rayat, en tout cas, je te salue. Et puis, napesi mbote na groupe mobimba tout, les vrais jeunes, en tout cas, merci beaucoup, malgré, sinon, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Et ma grande sœur propre, partenaire officiel, a commis partenaire officiel. Elle me dit toujours que non. Enoch Binta, mon porte-monnaie t'appelle, je te salue. Grande sœur propre, Rite Bodo, la patronne. En tout cas, merci beaucoup pour le soutien. Merci pour le dollar. Na chango na sima, Talara Sanyo, Mobulu, Mabe, grande sœur propre. Grande sœur propre. Rit Bodo ya nanga peno na landa, mais moi si moko na bandal wana ba mbongo ebele. En tout cas, merci, grande sœur propre. Et pour finir, je salue ma maman Nicole Pemba, mon père José Binta Mupanda. Quant à moi, derrière la caméra, pour ne pas oublier, Kevin, je te salue. Montage, Imak Makengo, Caprice Kilo. En tout cas, big up na équipe mobimba tout ya Congo Mokili. Depuis Paris, je vois Anel Kabafosset, Ado Yue. Depuis Allemagne, je vois Sims et Célé. On est ensemble et il n'y a pas de souci. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.